Amatizinga makasi. Tosengela ba président nyonso parlement debout. Naza ennemi na binote. Oui. Tozo bunda intérêt commun de la nation. To sauver de IDPS. Bo fongo la mémoire. Aya, boyoka. Boye bisanga soki na zolo ba mabe bo contredire ngai. Ba président nyonso bo contredire ngai. Est-ce que Tshisekedi azoya? Est-ce que bomoni drapeau ya parti ezali? Le côté est-ce que bomoni visibilité ezali? Yano naza na bato ya France bango bazali awa. Balobi na France nani IDPS ekufi. Naza na bamama bauti Matadi. Bango na bavandi wana. Balobi ekufi baselule nyonso ekufi. Sikoyo kiti eza te. Po contredire ngai. Toza na fédération wa babandaka nano fédération la capitale. Oui. Mais tomoni kabuya ake kosomba fédération ya chambre salon na Miabi. Na Miabi wana village natal na ye. Obomi parti. Apo atena ni président ya Miabi. Leki na ye propre. Lumba lumba. Azui leki na ye propre. Azui ba moto na ngai. Kilo ndo pesa nga pe moto. Azui ba moto na ngai 4 ya sans formol. Atindeli leki na ye. Nazo bisa batoke na tindeli ba fédéral. Ake Miabi. Siko ba moto wana Miabi, ezo sala Miabi chile. Moto bien son saté. Azong c'est la biso ba moto bien son saté. Oye koya. Botia na loba. Ba moto na ngai apesi leki na ye propre. Le loba bengi ngai po bazoki shina zole la ba moto na ye. Ba moto. Bantomia bi balobi. Sil. Tozo poser information. Leki na ye komi ko sala moto. Chila nganda njik. Chila nganda njik a 1000 francs. C'est comme bongo les autres qui wa. Exact makambo to kolobela ngo na forum. Ba moto la biso. Merci beaucoup. Na ngo to lobi boye na l'université. To lobi boye. Nakutanaki na sorcier du parti Mutombo Sylvain. Na consulta qui Maman Agasia Bandubola. Na consulta qui Gilbert Kanko Kankonde na boita niko sabino abanda ko kosa biso ki asa diaspora Kankonde asa fondateur ya biso ya kati cofondateur te me fondateur oyo bazwa likolo na ye batie na moteur ya moto azozika nani tata na ye basi batia likolo na moteur ezotourne apart kanko lelo komi oyo diaspora banyokoma na yango tolobi boye tokokabola bainvitation tokota na forum toya banani abomi IDPS après avoir koyeba moto abomi IDPS tokozwa barésolution nyonso ya forum tokopesela papa Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mukwanto tokopesela rapport tokoyebisa ye botiela biso nouveau ordre politique du parti po torafale majorité susi na ngai eza nini nayeba na bukungu lider na biso na susi na ngai nayeba na mbanza kilembe lider na biso oyo akolonga na Équateur batinda ngai batindela ngai na Équateur batindela ngai mboyo wetu. Très bien. Oyo a défendre lobby na palais du peuple kitoko. Oui, kitoko. Mboyo wetu. Mazu maboko pembe. Toza besoin na bato bakorafole bazala na mbongo. On va confronter bato FCC. Oui. Tous a besoin ya bato ya bamba te. Tous a besoin majorité en 2023. Ce qui est le lot, bomoni bakuba, c'est parce que tous a la majorité te.
na yango nazosenga na 2023 il faut tout chasser les députés nyonso. Toute nouvelle classe politique à les députés. Je préfère battre la biso bindoule. Oui, à Est. Dans les airs tangoué. Pour baser la motion qui to. Battre nyonso balongo la bango na 2023. Battre la biso papambo. Moso. Moso de Maga. Botika biso directeur de cabinet en boss député Oya Kaluka. Pour Kaluka mobimbe ko voter Fati Ouli. Samuel Etanda. Akangi Kaluka nyo. Le longa na komi ko tambola na Kaluka batozo la ndanga président. Kaluka ezaki zone rouge. Oui. Très dangereux. Nous devons quitter. Mais Samuel Ouetou a maîtrisé. Papa Mbosso a maîtrisé. Est-ce que tu peux mettre Papa Mbosso? Ngai na kobanda kolobela makambo ya consultation ya UDPS. Merci beaucoup. Ba invitation yango ebimi. Lobby parlementaire nyonso sans formal tobanda na ndako na biso. Mozozo ba invita. Awa. Oyo ezali dépliant. Comment est-ce que je suis dépliant, c'est-à-dire aujourd'hui, invitation à dépliant lobby. Et puis, ba cameraman kakao ya biso. Ba kopesa bino ba batch. Cameraman musuka kokota. RTNC koyate. Na pale bisa muto kokota na busolo politique. Na leze. Na Sylvain Moutombo. Nani le peuple d'abord. Mais n'a ko privilégié ba cameraman ba bimisinga champion du monde. Boko zochi. Aya, surango soki to silisi. Boko zochi. Soki to silisi forum. Biso nyonso na bandale. Merci na ba chaîne oyo bazo bundela mboka na ba comprendre même na ba tokomi ba politicien minene ya monde tomi betela maboko viva viva combattant bon encourager président Jules na maboko bon encourager président combattant bonjour. Bonjour. Si l'on voit na kolon Zambé, on appelle biso pema. Andenga to banaki milulu na biso. Amen. To komisia ngo kino na suka. Boye te combattant. Yeba mwana nyonso et pas ya papa na ye. Il fallait mwana uta quelque part. Pour être ye pe atondo. Boye te combattant. Azo répondre ba président musu ya parlement debout. Oyo bakoyaka na nzete babima ba président. Yango monaka en tout moment bazalaka ba très impoli. Oui, parce que lito yo tozo lité bango moko soki bavandi na mutema na bango bazo komita na balobi ete UDPS ezali ko avancer te. Vrai ou faux? Vrai. Mais bavandi bazo kotela ba individu parce que on a intérêt en bongo. Yango président Jules alobaki boye. Boye bete à partir entre à mercredi biso nyonso na butu na mausolée yaya nazoye bisabino biso nyonso tokozala makolongu tokobenga milimu ya bakombato bakufa na champ de bataille oyo
nyonso soki bango baza na raison biso tozali na raison te tokosenga na bakombata nyonso bakufaki na champ de bataille baoyo bakufaki na lite bapona baoyo baoya kozwa boye te combattant tour oyo oui tour oyo tozokenda bango na sistema kiyungulu combattant yaya nazalaka na mpe nango na ndenge ya loger luma molobeli ya faci me nakamwaki mpe nanga akomi molobeli ya ogise kabuya na rekretaki yaya nazoyebisa tous les combattants baoyo bazali na esprit ya Tshisekedi nayebisi bino a partir ya jeudi biso na bino na mozole tokozala makolongu kolata sapote etika sapote na ndako na yo tokobenga milimu nyonso ya bakombatant yango tokende kolelela papa banda otikaki biso yeba oyo tobengi idps ekomi pasi na pasi yaya nakendaki le plus loin CGE moko azokende koloba ete soki napesi baprésident ya parlement debout alobi ata nde monaka bango wana bamosusu batanga te bazalaka mayele makasi na liti oyo balita so napesi bakombata misala boyeba ete bakoya kopesa ngai ndizième awa te il fallait napesa bato oyo bazali ande oyo ya parti yaya mukwantombolo azali na besoin na place na cité oyo ozali osalele campagne vrai ou faux combattant d'élite nazoyebisa yo biso nyonso ekolinga mbongo euta na parti te a cause ya mbongo nga moko nazali na yango papa oke na cité bazobenga yo président na mbongo oyo ya pasi na mbongo oyo ya pasi combattant na mbongo ya bandeko na biso ya diaspora mikolo ozolanda mingi na poto bazokalkile biso mana Dieu merci moi totina mioso mbongo eza te farine tokoma osomba ngo na mokolo moko nyonso azotanga o guerre ya Ukraine guerre ya Russie yaya il fallait biso na biso tosima na main dans la main pour l'avancement à partir na biso vrai ou faux yango na yebisi bino tozopesa tout le monde mise en garde otindaki
makambo nyonso ekobonga pourquoi bato oseno mukwa tongola cha Kabila maboko pourquoi Kabila vende commerçant monene azali commerçant monene ye nenga vanda ki wana vanda pona ba pusa kita nyonso asali azakine ko travailler na ye yango monaki alobi boye abiba kongole bakosata kosalela opeza likambo ya mabele likambo ya mabele ide pesi viva muto akosa bino te tongolonga merci. Maman Charlotte, Maman Banda. Merci. IDPS viva! Viva! IDPS viva! Viva! Voici toi! Voici toi! Voici toi! Voyez, Augustin
Augustin Kabouya Boye. En 2006, Etienne Tshisekedi wa Mulumba alobaki na 1+4, tout ça. Tout ça. Lelo Gilles Kaloubi alobina Augustin Kabouya, tout ça. Le président Nyonso ya Tchangu sima Gilles Kaloubi. Tout s'arrête, vous avez Nyonso à bout. Ngai Issa Kabouya na zofina ngai mutu. Ba président ya Tchangu o bazotake ngai ba ebaka IDPS ezali ya recours. Recours faka rapport ya IDPS viva. Mukwante mbolobe. Zubwa bilumbu be. Mwamai be. Fati asali diplomatie mais Gilles Kaloubi akangi Kabouya kachande. Viva. IDPS viva. Gilles Kaloubi akangi Kabouya kachande. Muzungu ezuyande. Ofinga biso te ezali likambo ya maki. IDPS batu bakufela yango ebe. Etikali petit. 3 minutes. IDPS viva! IDPS viva! Mwana mama, Mambu Maso, Bisibino politique comme elle est. Na panza, na pasola, na ya kopé sa rapport, on a côté directement informa. IDPS viva! Alors rapport déjà pour Idaji la paix, si quand la repé sa lobby, mais ok directement information. Puis état minute exact. IDPS viva! Combattant, il faut y avoir chef de l'État qui depuis dimanche. Mais ils ont préparé voyage il y a grand Équateur. Mais signature, il y a signé qui na Kenya wana na ebisu ezala ki opesi mbongo abo. Yango moni après ko signé signature wana bayambani na président ya Kenya ba beti mbote ya baya. IDPS viva. Ba ebisu mbote wana ngelo ba campagne na bango na maye. Ebisu yo mukolo fatia signé ki eza premier jour Kagame alala ki na mbetu na pantalon sa kolongo la basu. Makanise komi IDPS viva. M23 ezongite. Ah babula ki fatia ko koya na mutamu na ba. Soko landi M23 zo revendiqué de eloko ya makasi ya liboso na koro Kabila basinyaka na 2013. IDPS viva. Et joka M23 il faut azwa sécurité ya Est Mobimba Kabila ndimaka ya. Deuxième M23 azosenga intégration na bango na société na armée. Or M23 nde bazabongo bazabarwa. Pourquoi bakomi kosenga kaka intégration esalama na minute parce que bamoni ka élection il faut ezoya pembe. Or Kagame na chaque fois élection eyaka il faut azana ba député na ba gouverneur ba wa. Pour ba pesa ka ba information. Ikoso ekaka tomei kaka kondima accord wana. Robosa na te Kabila déjà a commis ça M23 na parti politique. Basa ba rebelle basa pe parti politique. Une fois kaka ke bandimi ba kota ba parti politique na ba bimi ba député. Député sénateur to ko se trouver 25 Rwandais comme ba sénat. Merci tesébélés. Mwana mama. Mambu Maso. Okotuna ngu. Okotuna me. Mema kolela. Le ministre travail, Ministre travail qui avant-hier basali réunion na ba travail na bendien na CPLI na PCA ya OCC na kata Congo central abengi na bimata kinem na kutani na directeur général moko boye ya OCC ayebisi nga ya tuni bendien bino bendien biloko so kote bele boye mais pour ni biloko so ma yoka endia na yebisi ayebisi ba tuna ba ministre na bino. Vous comprenez? Et il y a un ministre et ça biso te botu na ba ministre na bino concernant ministre travail. Donc on va cabane surtout les autres salama bino ko so kota na vraiment. Mais batu baso mata biloko et ça ba ministre na biso mo. Na ba talo baté. On va faire la démission plus vite que possible à ministre travail à ça l'idée. On te la biso qui te la nika ka batu ba militaire na yo lelo. Baye na ba mituki. Toye lelo na 5e. Tokuti ba militaire rao. Ko peta entre nous. Ko pesi ba mo ba ketch. Ouais te ba ko enlever biso. Toye bisi bino merci. Yo ko enlever biso. To betele o maboko. Mona ki pe bango. Yebe te tango zoya. Se préparer zala mobali. To ko peta na. To zo peso exemple. Na opposition Kabila tikala kolonga biso te. Parce que yeba neto kundakao. To misala sacrifice o to bengi pona mboka na biso. Wete mboka na biso ezwa bonsomi IDPS viva. Viva. Au matin de lutte, nous allons continuer dans l'actualité politique.
awa nazoyebisa yo mambu kiselu mebanda yayo nazoyebisa bino FARDC na biso azali eloko ya makasi na est ebele batuni ngai balobi muku antombolo alobaki ete akende kovanda na est yaya yo yebi politique tozoyebisa bino ezali langage politique oyo muku antombolo alobaki na monoko na ye na kovandisa bino na est po ete aluka le plus moyen guerre oyo ezalaka na est sila lelo nazoyebisa yo état de siège eza kovandisa barebele mbala lezo mpe mbala lese ezali présence ya muku antombolo présence ya muku antombolo yaya ozoyebisa yo soko oyebi politique te tala basini di awa boyoki FARDC azali kotia oyo tobengi barebele oyo babanda kotia kibonga oyo azotia bango mal à l'aise awa bayebisi bino M23 oyo aprofitaki akotaki mokolo biso toza kotala match na biso M23 azangi place ya kolala nyonso wana tokoencourage oyo tobengi armée na biso oyo tobengi FARDC eloko ya makasi apart wana combattant tozobeta sete bayebisi biso na Tanganyika na moma oyo combattant na Tanganyika bayebisi biso na moma oyo na Tanganyika awa balobi groupe ya barebel Tanzanie ba militaire Tanzanie na oyo tobengaka ya Centrafrique yaya tokolobete combattant Moïse Katumbi chapo ya comprendre ete kopi ya minere abuo boyokaka lisusu Moïse azwaka mbongo atiaka nje soki ekipe gagné bapesa mutu mbongo boye makambo wana esila parce que kope na bango babande kolia na ese komamaka bandeko na biso bobengaka bango bamillionnaire bamilliardaire kope wana esili azoleli kope na ye abandaka na ya bambisi kopeshaka yango ozomona na bareseau sociaux azolakisa bino oyo tobengi bapoisson ezali kope na ye ya kala yango tokoyebisa bakongolais tokosignale na gouverneur oyo ya Tanganyika sécuriser oyo tobengi frontière na yo tosengi état de siège ekota mpe na Tanganyika parce que tomoni suspect epai ya banguna boyo te combattant ebela bakongolais baotuna ngai par rapport ya présence ya Kagame na Brazzaville yaya ayebisi bino Kagame wele Kagame azolela pourquoi muku antombolo azali oyo tobengi aigle akangi ye oyo tobengi na singa yaya échange libre yaya nazoyebisa yo yango nazoyebisa yo bakongolais balobaki ete muku antombolo répondre Kagame réponse oyo tobengi fatia répondre Kagame accord oyo bauti kosigné na Nairobi accord wana est bloqué jamais okoki kobundisa moninga te d'ici bientôt ezala na armée moko mix il fallait ya et accompagner même FARDC na biso sur le terrain il ne peut c'est viva bolandi Jean-Pierre Mbemba avant la chité combattant lobona lobate Jean-Pierre Mbemba alobi boy nana kosala campagne ya muku antombolo na mbandaka combattant de lutte parce que bolandaki Martin Fayoul na bilobaloba na ye azolobete na gouvernement oyo bazo corrompre batu makasi d'ailleurs Martin Fayoul azali exemple te ye azali esele mutu na esele époque ya Kabila avant ye mutu azwaka mbongo oyo tobengi ya kimbuta po ete balongola oyo tobengi Adabo Mbole ye atia kimbuta yebete nde bazotambola kosala campagne yango champe mpe balobi pas question nga moko na okite pa na biso na mwende na mbandaka mutu akomeka kojoka mola yango nakoyebisa yo cette fois-ci yo mpe ozali na cité évangéliser Etienne Tshisekedi wa mulu bapote comme les témoins de Jéhovah. Alléluia. Amen. Merci beaucoup. Les parlementaires debout. Les parlementaires debout. Les parlementaires debout. Bonjour à tous. Bonjour. IDPS viva. On continue l'actualité politique. IDPS viva. Kabuya Kabila a créé le corps bazobenga distraction. IDPS viva. Pendant le temps qu'il a créé distraction, on a côté libiso. Mais il y a pas distraction, ils ont créé. Malembe conduit yon a libulu na yo. IDPS viva. Kaza vandi a bouleke. Kuna ba osala distraction. Tika bisoto sala ba kabali ya mabe. Mais kaka distraction yo zobenga wana e komema wana libulu na yo ava ba kabali na yo ya mabe e koma na su. IDPS viva. Tomoni na niveau ya Katanga.
katanga na minute oyo makambu eza mabe idps viva le président de la république Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na niveau ya Nairobi ayebi déjà bato oyo bazokolisa tribalisme na katanga yango asalaki discours moko alobi bien na Dominique Munongo alobi bien na Moïse Katumbi alobi Congo eza ya bakongolais congolais nyonso aza na droit ya kovanda place ya lingi le président de la république a s'imposé na ba propos tribal oyo bazo créer pour na diviser ba congolais nyonso idps viva mais na kosenga na chef de l'état Fachi Beton ba makambo mususu esengaka discours te makambo mususu esengaka ba action idps viva oyeba ke bakasayen oyo bazoboma bango na katanga eza lokola bazoboma yo chef de l'état parce que yo oza kasayen muke bazoboma bakasayen jusqu'à ce que bakokoma epa na yo idps viva na katanga tomoni même ba journaliste bazoyoka soni te bazoleka bakomi kokolisa un tribal bazoprêcher tribalisme tomoni même na bapoliticien mosusu bazoleka bazoloba katanga obakatanye idps viva katanga obakatanye et puis bazoloba ke toza na posa bakasaye awa te mais nakopesa exemple moko ngoi mulunda na kati ya église na ye ntango azwatiaki badrapo ya bakatakatanga mais ntango bakangaki ye sujet bakatakatanga esilaki idps viva mpona kosilisa tribalisme wana il faut kokanga mutu ya train soki bakangi mutu ya train makambo nyonso ekosila yango tozosenga Moïse Katumbi bakanga ye nde idps viva Dominique Munongo oyo aza d'origine tanzanienne idps viva a utilisé ba propos ya mabe il faut boyeba ke ye aza eli di Lualaba abimaki député na niveau ya Lualaba tangu azoloba ba propos ya mabe wana eza na bato bakomi kodefendre ye bato oyo bazodefendre ye wana bazoleka na batelevizio esengeli bakanga bango vrai ou faux parce que kokotisa un tribal eza eloko moko edivisaka mboka eza eloko moko ememaka na soulèvement populaire yango eza pla oyo Moïse Katumbi azali na yango idps viva na niveau ya katanga kuna tomoni basénégalais bakoti idps viva batanzanien batondi barwandais batondi kuna nyonso wana basali clique ya baétranger batali ke chef de l'état Fachi Beton lokola peuple alingi ye makasi to créer insécurité na katanga idps viva namonaki Basile Olongo aleki alobi boyeke je ne crois pas qu'en 2023 il y aura des élections yango tozosenga tokende na dialogue Martin Fayulu a s'imposé contre identification nationale na recensement alobi ke tosangana tokende na dialogue idps viva yango biso toboyi dialogue eza seule façon oyo epesaka force na bafaible idps viva tozosenga na mokwantombolo Fachi Beton esengeli kokanga baétranger wana idps viva esengeli kokanga tous les étrangers botombola loboko bokanga ba tokomi epai ya Jean-Claude Van Damme idps viva eza na bato bakritikaki mpo na nini chef de l'état apesaki ye passeport diplomatie idps viva mais na minute Jean-Claude Van Damme azwi passeport wana ye wana ke na Dubai alobi ke nake kozwa bainvestisseur nyo idps viva le président de la république aza na oyo bazobenga stratégie atali alobi toza na bandeko na biso bazalaka libanda ya mboka baza na bambongo na maboko mais façon nini tokoki koutilize tobenda bango baya koinvestir na mboka na bango Jean-Claude Van Damme ye wana azwa teleni alobi ke na koinvestir na Congo mpo na mine et puis mpo na kosala banzela nyonso na agriculture makambo ebele idps viva epi na kosuka ngai moko te na koya na bainvestisseur ebele ntango Mike Tyson ayoki yango idps viva Mike Tyson ayoki yango alobi ke ngai mpe naza congolais naza du Grand Kasai nazolinga mpe naya bapesanga passeport diplomatie ngai mpe na investir na mboka na botombola loboko boganga ba idps viva toujours na diplomatie ya Fachi Beton boyeba yango ke Transco bakobanda kosala yango awa idps viva Transco ekosalema libanda te bakobanda kosala yango awa bakreye usine ya komonte batransco na niveau na biso tobetela mokwantombolo Fachi idps viva boyebaki ya bandoki ya bakongolais ezaka bakongolais bango moko idps viva na este du pays
bakangi de basi baza korecruter bana ya mike bakotisa bango na groupe ya barebelle ADF idps viva eloko esala biso pasi basi yango baza bacongolaise epuis basuki wana te baza basi ya bamilitaire na biso na este idps viva bamilitaire bakangaka bango te tokomi kaka na état de siège bakangi un jeune garçon âgé de 22 ans idps viva aye koinfiltrer la population mpona koyeba kabali ndenge nini ya kosala komema bainformation epa barebelle bakota bamassacre population wana idps viva minito fadc na biso bakangaka ye te baka na niveau ya ituri idps viva fadc abomi 7 miliciens kodeko idps viva l'état de siège maboko epuis na niveau ya Ruchuru, IDPS viva. FARDC a détruit ma bastion nyonso ya ba M23. IDPS viva. Après avoir détruit ma bastion nyonso wana, baya kotala ba rebelo mingi mingi bakufaki wana baza na morphologie rwandais. Bango nyonso baza ba rwandais. IDPS viva. On doit comprendre que insécurité à est ezalaki manipulé par Kagame. La minute yo ya komi kolela. Le président de la République a lobby yango na Nairobi clairement. A lobby yo Kagame, ceux qui ont na posa o exploiter ba richesse na biso, il faut kota na porte. Et puis tango kokota, il faut ganyaga. Mais ceux qui ont lingola kisanga ke yo za na force. Toko attaquer ba rebelle na bino nyonso ba kosilande. Ebane. Ba M23 bango yo ba komo senga cesser le feu. Ba M23 ba komi kosenga dialogue. IDPS viva. On comprendre que Fachi Beton Azabe. Merci beaucoup. Allez, papa, nous avons pisonga, sacré
lokola bebe Julie Kalubi azobeta lokola bombe Julie Kalubi azobeta lokola bombe bakombata tobeta lokola kake majorité kaza ba peuple autour sa confiance ya koleka na peuple congolais avec Mukwato moi cité ma casse zone ka suda ba bukumese na ba gouverneur o ba sa si place a ya ngoto lobi na ba bukumese na ba gouverneur ba ngoto ba sa ligne ngoto bi ke disi ko ya li Mukwato mo fo ngola mi kutani lobi pona li Bon, merci beaucoup. Merci beaucoup. Dieu merci. Dieu merci. Dans la Bible, tozosenga bafond bao nyonso balobaki bazosoutenir biso journée ya suka eza lelo yaka na cotisation na yo yaka na fond na yo parce que lobi tozokabola invitation États-Unis, Californie, Qatar, badepute nyonso baministre bato nyonso bafondateur tozozela bafond na bino lelo po tozokota siko na sani toyeba kibloko kibloko dada po permettre biso tozosalaka carnaval awa ozwi kaka couloir esili bokei na ntintu na bino ezali